papa, maman, bilingue, bana, bino, bozobela, centre médecine traditionnelle, bravo plante, avec ici bino, bino, bozala bokono, bobangate, solution eye, mosikate, kama bravo plante. Yonde kozobela prostate, vanda olanda leso. Pona leso ona ko dévoiler makambo ebele okomona kisi ya solo solo oyo fo osomba na bravo plante pona obela prostate te. Soki okufi na prostate okota lifelo po buzoba na yo moko nde bomi yo. Yonde kozo kotala ngai landa leso oyo bela prostate te. Kisi yango na kolakisa bino na emission oyo vanda zala na kopo mai tango kaka nzembo oyo nazotia esili yo olandi leson pe ozwi kisi oyo oza komona kisi oyo oza komona koexplike yango na suka po oyeba ndenge ni fosa na pobela prostate te pe ma spermatozoïde ekufa yo te okontinue kobota basi okontinue kobota mwasi pe osala rapport sexuel ti mokolo kokufa. Soko landi leso oyo te o négligé yango okobela prostate tali yo koluka ngai te. Koluka ngai te. À tout à l'heure. Ciao. Centre Bravo Plante, médecine traditionnelle scientifique et Congo. Avenue Makombo numéro 1, quartier d'Église. Ingénieur Papi Gonda na Sara TV. Naki PC to Luka Solution. Na Lukala to Luka Solution. Congo Central to Luka Solution. Sala ya Centre Bravo Plante, côté ya bato ndengini tokoki kokimisa bokono na nzela ya banzete. Tokoyoka ye na baradio, tokoyoka ye na batelevizyon ya Congo Central. Dete Valérie Michel na Lufu to Luka Solution. Kulungongo to Luka Solution. Nani yango tokoyoka na baradio to tokolanda na batelevizyon. Naturopathe Dr Jonas Tumbu mwana Congo Solution. Solution eye ata na koso yokobika kobanga te koluka koyeba banzete nyonso ya bankongo po yango ekoma nkesi kosalisa bato na nzela ya banzete bamaladi ya kati to pe ya libanda ya mikolo mpe ya bana mikie nyonso wana kaka na Centre Bravo Plante tokosalisa 33 maladies à base ya 119 plantes traditionnelles Congo na nzela ya matere tokokimisa 48 maladies yango bapeli bobanga te. Solution Ingénieur Maurice Sengo. Maladie de la peau, sinusite carie dentaire, hernie prostate, péco sanga kobota. Photo espoir. Rhumatisme, règles douloureuses, infection urinaire, kyste pébularichose. Conseiller Flori Lukeba. Beka pona bana, nyonso wana tokosalisa na Bravo Plante. Nango tobengi bino peuple congolais, peuple Congo Central, toluka solution mosika te. C'est la Bravo Plante. Tozana jibio Congo ekosalisa banyama ya lolenge na lolenge ya libulu ezokimisa mikolobo babakteri ya misisato ya baventre. Tozana jikonda oyo ezosalisa maladi ya pema to asthme. Poudre wa nyanga pona gastrite to pe estomac. Poudre turkimicine pona hémorroïde. Na Centre Bravo Plante tozana kisi ya te lokola te kitala pona tension, kisi ya poudre lokola poudre ntanini pona diabète, kisi ya pomade lokola pomade nkindangolo pona douleur ya misisato pe ya miku, shika mansongo pona bokono ya mitiopo, infection na nzoto pe. Très bien.
Pourquoi malamu na bandeko nyonso baza kolanda biso à travers le monde bino nyonso bambote na bino bandeko nyonso baza kolanda biso na bomba na matali na kipesi na mbanzango RDC pe Afrique mobima mbote na bino bandeko nyonso baza kolanda biso na ville ya Boma bambote na bino pamba te émission ezalaka tourner awa na ville ya Boma bino nyonso bambote na bino bisika nyonso kozali bandimi nyonso balandi nyonso bapakano nyonso bambote na bino pourquoi pas bakonzi nyonso ya ville administration ya ville bambote na bino conseil de sécurité nyonso ya ville ya Boma bambote na bino ba enseignant bambote na bino pe ba professeur bambote na bino ba commerçant bambote na bino ba magistrat bambote na bino ba politicien bambote na bino ba médecin bambote na bino ba infirmier bambote na bino ba magistrat bambote na bino ba avocat bambote na bino wana tokobeta moi c'était na cabinet maître Kassa, c'est-à-dire cabinet maître Kassa, cabinet au cabinet des naturopathes, c'est-à-dire cabinet na kati ya cabinet naturopathe, c'est-à-dire au likambo etali droit de tali likambo etali justice nde bokomona ba avocat ya cabinet maître Kassa bazali ba avocat ya Boma te to ba avocat ya Manterne to ba avocat ya soki ya wapi bazali ba avocat au barreau du Congo central, c'est-à-dire ba avocat nzala te ba vamwa lo yenge ga bo ba fabriquer ga bo avocat pena oyo baza au barreau au barreau du Congo central, c'est-à-dire ba avocat oyo baza otala Congo central mobimba. Alors cabinet wana yango eza auprès du cabinet des naturopathes, c'est-à-dire bango baza auprès du cabinet maître Kassa, cabinet auprès du cabinet des naturopathes. Voilà. Nous avons repéré mbote belé na maître Brino, maître Chirac, maître Jean-Claude Malonda, conseiller juridique des naturopathes, maître Kassa Emoko, pe ensemble avocat nyonso baza na cabinet maître Kassa ou baza na bureau d'études soki nsumbo luki na makambo et qui oza na temps bureau d'études de Rwanda c'est-à-dire plénière le plénière de Rwanda il y a cabinet auprès du cabinet du maître du naturopathe et ko yinda mabe ba oba mekaki pe magie notamment le pasteur wana aza na difficulté makasi. C'est là où tout ça comme on a aventure à Sali Nzambe. À Sali Nzambe, vous voyez comme on ça c'est comme théâtre, la pièce théâtrale. Vraiment. Hein? Sali Nzambe ya bien, ba mbote na bino. Yo oya faux, ou appelle son mbote toi moi na mabe. Yo yote. Sali Nzambe mbote na bino oya bien, à part oyo aluka makampamba pamba urugeye wana yete. Sali Nzambe bazana mboka oyo. Bambote na bino ba évêque, bambote na bino ba prophète, bambote na bino ba abbé, bambote na bino ba apôtre, bambote na bino ba bishop, bambote na bino ba diaconesse, bambote na bino ba prédicateur, bambote na bino ba disciple, bambote na bino ba deya, bambote na bino ba maman kengi, bambote na bino ba choriste, bambote na bino ba étudiant, bambote na bino entre guillemets ba étudiant ya faculté ya agronomie na IKV, bambote belé pe ba étudia ya faculté en médecine bino ya bino za na mwa dosage ya makasi ba mbote na bino yango na osenga ba agronome ya IKV ba kamona ko lubaka wawa il faut bozwa ngo na au sérieux na lingi ko mona bino na balabala te recteur DG ya IKV ba agronome so ba bimi faut landela nga bango pesa nga liste na bango na ba adresse na bango faut ba longe bilan na lingi ko mona te ke dans la cité vous avez la responsabilité de faire des entreprises vous-même. Les agronomes, il y a faculté agronomie, agrovet, kuna na IKV, ba mote belé na ko circuler bien. Na mona bino bala bala papa mate. Kuna. C'est bon. Ba mote belé ba étudier ya Inibo, ya Unique, ya Sepromade, ya Istem G216, ya ngona lobano.
na système oya basango wana eza na ferme kuna bambotela bino ba université nyonso ba institut supérieur ayebisaki bino bopesa bakomo na bino mpe ba université abeta bino cdt na mwa eloko ompre ana ofanda pena na kobeta pena nzete ya nzete na mwa eloko ebino bopesa eloko te sikozomona sikopesa bino sete ndeni mais na ndenge kaka bolingo nzambe ba université tout ya ville ya boma bambotela bino baprofesseur ya ville ya boma bino nyonso bambotela bino bisika nyonso bozali ngai naza na bino ensemble les naturopathes et dans la ville je sais que boza vraiment na esengo makasi parce que présence na nga na TV ezalaka mpona annoncer babilo mwa série ya grave donc bambote ba étudiant nyonso bisika bozali vraiment bamama ya Zandu ya Dumbi wenze ya Zolankango wenze ya Saiko wenze ya Dinalo wenze ya ferme wana mama Mado bambote na bino bandeko nyonso baza na hôpital général de Boma na Mabaku na Florencia na La Grace na mpaya hôpital langa oyo ya badre situno pas dans wana banane bana SS ba mbote na bino ba mama Charlotte wana mama Mutia Malam ba mbote na bino ba sœur aki veve ba malade bino nyonso boza kuna po bochaka TV belé ba malade ebele TV moko malade ebele ba kotala émission ba mbote na bino au dispensaire oyo eza na commune au matimwa muke wana na commune wana commune Kalamu wa muke wana dispensaire wana ba kocha télévision wana ba mbote na bino na kombe bosani ngai me ba mbote na bino po bokola na ngai ba mbote na bino ba malade na bino ba mbote na bino bino nyonso bolandaka nsumbu vraiment ba mbote na bino ngai nazali pona bino mais pona ko banda émission na pokwa lelo ezali boyo wana no eloko bongo na kozonga na beti yango sete bongo nde na ko ya ko sona bino lisusu mais entre temps lelo pe toza na système ya kopa mai olobi moi elo muke faut zo moi mai ozo mona mam to kenango lelo moi mai zo moi mai bozo moi mai et puis bona na moi elo na tilbe. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbu azali déjà na Boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maïté. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune ya Kalamu. Référence Wenze Yangenge. Boye malamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Etiami loboko na cabinet di naturopathe. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbu azali déjà na Boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maïté. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune ya Kalamu. Référence Wenze Yangenge. Boye malamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Etiami loboko na cabinet di naturopathe. Allez, besi Kimpese, besi Lukala, besi Congo Central, tout de la Timoko. Centre médecine traditionnelle scientifique Congo, Dr Jonas Ntsumbu. Merci beaucoup à ma maman, Bouti Koyoka, naturopathe et dans la ville. Yonde goza otungisa mana malade, nzoto za otungisa za ko chauffer. On meli déjà biloko mwa mingi za osimba te. Comment na cabinet naturopathe. Comment wana zo mwa eloko na yo. So le satana yo itali wana. Po muto okuta na ye, aza d'abord maestro. Aza maître. Aza naturopathe. Aza docteur, aza connaisseur, aza initié, aza averti. Ozo kuta na mutu boka spécial. Mais on so ko mitika na yo ka ndenge wana ba muri yo na ba connaisseur te. Soko doyen na yo kuluka no ngati
oya koluka te okei mpe na wengi mwa naturopathe epai ya connaisseur moto ayebi bamakambo moto ayebi makambo naza komemela yango jipe mobimba ekwe ya bakisi maladi ya kala yaka maladi ya sika yaka osasaki consultation ozwi na réponse te ya kozwa réponse bavisiteur boya na Bravo Plante naturopathe ayile dans la ville condition kolia te komela mai te kolia te komela mai te soki moto asika na mwa eloko tolobango na tvt yaka kuna okuta makambo nyonso kuna yango grave te bakosala oyo examen série batali o sucre batali o tension batali o motema neza kofonctionne bacheke makila mpo bazwa bainformation cellulaire topesi yo traitement précision parce que ya naturopathe soki likambo aza koyeba yango bien te asala te so andimi likambo se akosala je sais que toujours déjà malembe 2 ans déjà za ebele c'est que nous sommes vraiment assis nous sommes organisés donc ezotambola pena bien na kati ya mission kolongwa te boyoka mpe ndenge bato bakopresie mosala tozosala ça va ok voilà bato bamama lelo vie mature eza ebele botindelanga baje vuli ebele botindelanga bamessage ebele botindela ngai bobenga ngai tellement ebele nakopesa lelo échanger bambote kozala na suka suka lelo napesa bino bambote ntango napesa bino ka bambote après so omoneka pi TV4 nango seke na kimi okimela bino ndenge wana soki kaka bomoneka TV4 ka pan esili tosuka ndenge wana lelo batata na bamama tokosolola maladi moko lazospermie pe prostate donc prostatite tokosolola prostatite pe lazospermie so alobi yango na sens wana bino bocomprendre te émission ezalaka na lingala eza émission moko médicale me na lingala lelo tokoyekola bobebi ya spermatozoïde ya mibali pe maladie ya prostate les deux maladies na opesa bino bainformation combinée pour que tango tokopesa yango mutu na mutu azwa déjà moi quelque chose peut à retenir quelque chose sur maladie babengi lazospermie to mai ya bibali za kobeba na prostate yango tokosolola mokolo mobimba lelo motango tozalaka nango prostatite elakisi nini d'abord prostate ezali organe oyo ezali na bokiti ya vessie donc entre vessie urètre pe uréter uréter pe urètre yaza na kati wana c'est-à-dire ndako ebombaka masu basinga nango et puis ye aza wana na likolo aza singa ya masu beleka na se et puis singa wana ye ko continue ti libanda ebimisi ba urine prostate aza na kati wana to prostate ezali usine ezali pièce oyo efabrikaka basperme elambamaka to na usine nango ezali prostate ezali situé entre vessie urètre yaza na kati wana ye prostate aza kopese combien de grammes aza eloko ya monene teke eza pena ya boye non azaleka 20 grammes ya moke na molai azali 3 cm na monene azali na mokie azali 5 cm donc 3 cm de long 5 cm de largeur voilà un peu ndenge azaleli aza kopese 20 grammes prostate tobanga prostate po tokende kosuka na azospermie mais prostate soki abeli akoya kobota 4 sortes ya maladie prostatique to prostatite 4 sortes prostate eza sorte moko te eza 4 sortes oyo eza komonana parce que oyo etiambaka mpenza ka oyo batiaka sonde mala moko so batie sonde wana sikoyo erevese mpena moto azobela prostate or prostate eza basorte ebele
yango na koye kusa bino lelo en guise d'information. Bino ba scientifique mutu bolata linette. Omega me olata linette. Tuma mna olobawa. Na opesa bato ba yebi makambo te. Yo so lingi débat. Oye tu va na plateau. Tu bandi ko décortiquer muta simba livre te. Muta simba pe cahier te. Tu lati biso mi bato zawana. Tu bandi ko décortiquer. So lingi ndenge wana me bato na ko so bato na ko privilégier. Ba o ba yebi makambo te. Pour ça, les la moto. Mais il fallait dire ceci, il fallait prendre ceci, il fallait d'entrer ceci. Je donne les informations à ceux qui ne connaissent pas la médecine. Vous qui connaissez la médecine, taisez-vous. Comprenez? Très bien. Si vous voulez un débat scientifique avec une soumou, plusieurs fois. Nous maîtrisons la matière. On a fait 10 ans à étudier la naturopathie et la médecine. On a l'expérience, on connaît la médecine théoriquement. Comprenez? Donc, si vous avez une médecine, vous avez une vanda penado na koza la kaite bikite lo mote na bandi pena ko soba na bino ending no o eza cerveau savant cerveau génie o yozo monde faut comprendre nga ne me secouez pas parce que bino bo secouer ngai bo secouer nga penado grave vous andé wana ba Congo vous voulez toujours combattre contredire tout ça et yo moko pe matière au monari et va continuer à tourner le tiers pour moi le tiers perrier. Voilà. Parce que ma maman, tu as 4 sortes de prostate. Au mis à la place aux ali, aux ana sorte nini ya prostate. Première prostate la bengi yango prostatite bactérienne aiguë. O ezali bosili qui a prostate o ezali provoquer na ba infection, na bactérie. To na ba infection. Vous comprenez? Le prostate se comme attaqué na ba infection automatiquement prostate abandi ko bela avimbi te ma bandi ko bela abandi ko bela avimbi na yete azali ko bela c'est-à-dire ba infection y attaqué ye ba infection sali ebimi brutalement ba attaqué ye ou bactérie moko boye et sali contamination y attaqué appareil génitaux to y attaqué il était automatiquement au prostate azui problème to bandi ko bela na étape wana ba symptôme oyo ko lakisa ke na prostate eyeli na ba infection to eyeli na bactérie ou abengi e prostatite bactérienne aiguë okomona ba fièvre ba frisson ba fatigue générale posa ya kosuba mingi masuba mingi te posa ya mingi muke kosuba muke kosuba masuba ngo eza muke en même temps pour suba soit ko soit passe ce que moni olenge oyo ozali na prostate kasi eyeli na infection to eyeli na bactérie. Deuxième prostatite ezali prostatite chronique oyo prostatite chronique ezali bozoki to prostate ekwenzuki et créer moi pleu et que irrité to eziki mukie par biloko tokotanga na sekuna et commis et provoqué irritation c'est des moi place moko et babi hein et je moi choc moko ya moto moi choc moko eloko moko tutani lo mo marque wana tango ko sala ndenge wana yo okomi na prostatite chronique ou eloko provoqué yango recrudescence ya ba infection c'est-à-dire aux infection par Nadège, aux infection par Nathalie, aux infection par Claudine, aux infection par Blandine, aux infection par Tantine, aux infection par Mamouké, aux infection par Sophie, aux infection par Antoinette. Combinaison wana ba infection, au melimo moxi, au lo melango pour moi mingi, au melikandam. Au melango pour moi mingi, au melikandam. Waki si zo melikandam, zo respecter dose te, recrudescence wana ba infection et koya ko irrité prostate ou comme mayona prostate chronique. Et ça peut avoir symptômes nango awa okomona ba douleur awa na bas ventre ba douleur pona ko suba et puis à récupérer ba makamunionso ya prostatite ya liboso de bactérienne ou ya infection c'est-à-dire ba fièvre ba frisson ba fatigue générale ba posa ko suba mais awa ko suba e comme ce qu'on a trouble hein c'est-à-dire soit ko sala ko suba et tant olingo suba soki
ozwi moins retard okomona masuba ebimi na nzela so moni ndenge wana yo ozali na prostatite chronique provoquée par irritation par mécanisme d'infection ou par substance chimique etumbi estomac. Troisième prostate tokoyekola bokoyeba ezali cancer de prostate. Awa prostate esali pota oyo ekosila te. Vous comprenez? Esali pota oyo ekosila te. Prostate asali pota oyo ekosila te libela na libela. Okoyebela ndenge nini ke oza na prostate wana? Okomona makila masuba no ekomi accompagné na makila tozi coloration rougeâtre, éjaculation ekomi trouble pe ekomi douloureuse. Hein, on a éjaculé ta aussi ça douloureuse, mais tant éjaculé pe bongo mama akoyoka kosua to akoyoka mukusa na vagin soko moyo nengwana mobali na yo azobe la cancer de prostate aza obligé mon naturopathe. Sinon na sali de décret mama opeza sonzoto na ona papa te so yeka kate yo tala ka soko yete tala ko sala seconde émission je suspends les rapports sexuels. Olé la penza olé la do. Wa négligent. Au moins naturopathe ko ganga aw. Une heure de temps pour yebisa makambo boy koy. Ay tant que mère na ko pese ba loi na sala ordonnance loi. Au moins na mutu mabe. Hein? Très bien. Bon, au comment la douleur na bas ventre, au comment la urine komi na makila, douleur makasi na mukongo, Congo pena douleur. Vous avez la makisi ya hémorroïde za ko simbate, vous avez la bloc belé belé za ko simbate, pe au comment na trouble éjaculation, au moment appelé au sein des rapports éjaculité, au comment la difficulté pour suba ko soit, soit siliko soit ndebimi, ima suba ngo izatala. Banzela mi baale muso bimi na se muso bimi likolo mususu eye etelemaki nango wana ke makana ebi amona ebimi wana yo ozali na cancer de prostate somoni ba symptôme oyo oza na cancer de prostate pe okomona na mutu ya peni koswa ba diki diki belé belé ba pikotuma koswa ozali na cancer de prostate. Centre Bonne Plante. Allez, besi Kimpese, besi Lukala, besi Congo Central, tukude na timoko. Bandeko ya Kimpese, Lukala, Mbanza Ngongo, Kisantu, Kwilungongo, Congo Central Mobimba. Bomitungi Santi, solution à bino, ezali toujours Centre Bonne Plante. Centre Bonne Plante, azali ko salisa pe ko prévenir biso na ba maladie belé. Bino bozali na Kimpese, na quartier 1, quartier 2, quartier 3, quartier 4. Centre Bonne Plante à votre disposition. Et enfin, quatrième prostate, ezali adénome de prostate ou bien hyperplasie de prostate ou hypertrophie bénigne de prostate ou to benga HBP. Awa prostate sikoyo o yango nde bino botiaka ka. Volume ya prostate mati au-dessus ya 20 grammes nde esali nini e bloqué singa masuba. Dai ko bloqué yango ndenge wana c'est fini. Masuba kangami oyo nde yango bino bina boyebi mingi. Mais ezana ba symptômes nango. Ezana ba symptômes nango. Oyo. Douleur na bas ventre. Tango masuba kangami, douleur na bas ventre. Douleur pona kosumba. Mais kobosa na te tango kokanga masuba. Automatiquement akokanga pe sel. Donc so masuba kangami, zela toilette pe e kangami. Moi ma ikaga. Oyo yango peneza ya pasi. Oyo za pasi mi. Donc awa volume et mati et fini singa ya masuba fier. Mbala moko douleur pona kosuba masuba kangami libu vimbi textile koko vimba
sexe koki kovimba, douleur na bas-ventre, okusumba sute, faiblesse sexuelle, impuissance sexuelle. Donc, makambo est compliqué. Awa, automatiquement, premier traitement, son. Premier traitement, son. Voilà, maman, les 4 sortes de prostate. Yo omitala, ozana prostate bactérienne, vous avez la prostatite chronique, vous avez la prostatite cancer, vous avez la adénome de prostate. Tala bien. Parce que premier échec nango, ou deuxième échec nango, ou troisième échec nango, et vous avez na quatrième oyo masuba et kokanga. Ça va? Ok. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maïté. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamu. Référence Wenze Yangenge. Boye malamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Etiami Loboko na cabinet di naturopathe. Allez, besi Kimpese, besi Lukala, besi Congo Central, tout bout de la Timoko. Centre médecine traditionnelle scientifique Congo, Dr Jonas Congo, Dr Jonas Congo. Si on est dans sali boy mituna bino bani ko chauffer. Est-ce que prostatite est contagieuse? Non. Est contagieuse. Kasi avant to ya koyeba contagieuse ou contagieuse, bozona moi lobo. Bonjour. Bonjour. Papa, tu veux comment na yo? Comment on maître Pacheli Kitendi? Maître Pacheli Kitendi. Ouais. Toi juste pour ça toyeba par rapport au centre de santé et centre de Bravo Plante. Où il y a Dr Ntsumbu Jonas. Témoignage nini? Eloko nini oyo omona déjà na centre wana to oyo ka ya malamu na centre wana to ya mabe. Bon, en fait, nakoloba un vrai témoignage selon musala na endinga apimela wango. Malgré ngai moko na nakutana na kati pa na ye, mais nazana ba témoignage ya bato ba uta pa na ye, bazoko expliquer clair que en tout cas musala na ye atamsa très bien. Donc vraiment ça la boulot na ye ndenge biso ba Congo to lingaka. Si ko conseil ni ko porter pour asa mutu pour qu'elle continue ko sala musala na kitoko. Bon, en tant que mutu maele wana ko ba kaka parce que biso pe tozana on a posa erenie kaka na kata mboka na biso surtout a parce que côté nous ko ya lingo développer les makambo na ye tozana posa ke asimba musala na ye malamu parce que à travers musala na ye yango wana pe koki kosunga na likota na ye na famille na ye na biso nyoso peso sunga biso en général. Donc c'est normal à continuer comme ça la boulot na ye à forcer à ça la recherche à pas ça multiplier les sous ndenge ka ba congolais balinga ka pona ba traitement ba tsoto na bango. Merci beaucoup. Vraiment merci coréen. Bonjour Yaya. Bonjour. Bato ba kombo na yo? Bon ngai babenga kombo Francisco. Oui, frère Chico. Toye kotala yo juste poto tuno mutuna par rapport ya centre Bravo Plante. Ndenge yo kela on pa Dr Jonas Ntsumbu. Ndenga tretaka bato. Ba témoignage nini yango oyo yo okoki kozala nango pona ye? Est-ce que oyoka omona to oyoka te omona pe loko te? Bon, justement centre Bravo Plante nga vraiment pona ngai moko na zape na ba témoignage wana mingi. En tout cas, papa Jonas a sala musala ni malamu ezokende bien kitoko par rapport à témoignage oyo na yo qui est pas bato. En tout cas, ça musala ni kitoko. Bonjour Yaya. Bonjour. Ya to ba kombo na yo? Bon, kombo na ngai ezali Dodé. Oui, papa Dodé. Oui, est-ce que oyebi centre Bravo Plante? En
tout cas nayebi yango très bien parce que tofai nango na quartier na biso. Sikoyo témoignage nini yango oza nango mpona centre wana? Bon, en tout cas nakozala na mwa témoignage ya Bravo Plante parce que namonaka baoyo mingi bayaka kuna na baka ya malade bien kaya malade disons oyo bayaka nango en tout cas bazwaka traitement kitoko tout à l'aise soki aye ntango azobima aye kotémoine mpe mwana biso teno en tout cas papa wana azosalisa kitoko kisi na ye en tout cas ezotraite à l'aise. Bonjour papa. Bonjour. Papa toyeba kombo na yo? Kombo nanga Kims. Papa Kims, est-ce que oyokaka to oyebi centre Bravo Plante? Très bien. Conseil nini okoki koprodiguer mpa na ye mpona mosala na esalaka? Mpona conseil peut-être mpo ndenge bato baumelaka te akozwa ako-initie bato mosusu na absence na ye bato mosusu bakosala mwa intérim bien ntango azolibere bamédicament moto mosusu mpe ayebi médicament wana ako-épaule ye par rapport à ça mosusu eza nango. Très bien. Toye kotuna yo, est-ce que centre Bravo Plante oyebila ndenge nini? Ah, ça na vrai témoignage. Yo a centre na yo, ça témoignage ndenge nini? Hein? Est-ce que centre na yo, oza témoignage bien? Est-ce que bato ba témoignaka malamu mpona yo? Biso partout au leki, bato baza ko témoigner centre Bravo Plante, la témoignage ya bien. Mais yo, est-ce que vous avez un témoignage? Il y a bien. Vous comprenez? Partout. Partout. Wana boyoki wana matadi. On tient la minoba vidéo matadi. Ah boyoka matadi. Baolo basoni. Partout où je passe, j'ai des bons témoignages. Un homme sérieux. Un homme correct. Un homme intègre. Pour voir nino bela nga po eza bongo. Nga mo ayebi ke na za bongo. Bato bali komile bela bongo te po baza sir te so lobi bongo ba contredire. Ngana za un homme correct, un homme honnête, un homme juste, un homme sérieux, un homme exact. Tout petit tolo pour la sir. Et très bien. Et loko nini ezali ko provoquer prostate. Wana ezali eloko ezali ko chauffer la mitona bien. Eloko nini? Premièrement, prostate déjà contagieuse, te que ce qui prostate vimbi yo pe ko vimba yo. Ti. Ça est contagieuse. Mais ils ont une option âge. En principe, prostate faut émonana à partir de 50 ans au matière colo. Tu vas 80 matière colo. En principe, na ba oyo bazali ko négliger traitement ya ba infection. Ba oyo. Tona ba oyo ba mona infection ba bengi staphylocoque, ba infection ba bengi gonocoque, infection ba bengi mycoplasme, infection ba bengi colibacille, infection ba bengi syphilis, infection ba bengi candidose, na mutu o abela bilharziose, na mutu o abela infection ba bengi papillomavirus. Muta papillomavirus obela infection wana o négligea yango za traitement malonga te oya ko bela prostate. Muta bela bilharziose oza traitement malonga te o négligea traitement oya ko zwa ma prostate. Candidose ozwa ma ba infection candidose na ba au centre de santé ba peso ba ki so négligea yango to landa traitement malonga te o ko bela prostate. Mutu azwami ba infection colibacille obela infection wana ba mona yo yango ba koma ba kisi olandela yango to olandela me traitement zalaka malunga te ba memio mala moko na prostatite. Mutu azwami ba infection mycoplasme ozwama infection ba mona ba infection wana olanda traitement ya sûreté to ba peso traitement zalaka efficace te ekufa te mbala moko ba bendi yo na prostatite. Pende ko bela gonocoque to staphylocoque ba mona yo yango kasi ba pesa yo traitement ya malonga te to ozwa traitement ezalaka kisi ya normal te babendi yo na prostatite. Wana ezali première cause na prostatite bactérienne, prostatite chronique, prostatite cancer.
trois prostatites wana ekobimela premièrement na négligence to na fréquentation to na recrudescence ya ba infection urogénitale. En deuxième lieu, bomeli ya masanga a tabagisme, donc biamba, tabac, cocaïne, bombe, putulu, momeli ya biloko wana to mutu o asalelaka kib magie, onja, kib crevette, ba kibi wana nyonso, goût, donc ba épices nyonso wana ilitra transformé yango nde ekoya komemela yo maladie ya prostatite, c'est-à-dire eko irrité prostate. Ba biscuit, ba bonbon, ba sucre wana ilitra transformé, ba okanyoza ita transformé, ba sucre wana nyonso eza pe na possibilité ememela yo pe prostatite. Vous comprenez? Moi communiquer mukie poto silisa prostate pitozwa azospermie pour ezaka bali sango na auto yekoli a. C'est parti. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maïté. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamo. Référence Wenze Yangenge. Boye malamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Merci beaucoup batana mama naturopathe azana vila boma. Yo ndeko oza tumisama na malade. Makambo tolobi oza concerné. La première prostatite, la deuxième, la troisième, même la quatrième. Comment on a Bravo Plante? Maladie nous tungisa yo, comment on a Bravo Plante? Centre Bravo Plante des hommes sur l'avenue Bandalunga numéro 74 na commune ya Kalamu, na quartier Tadi, na Wenzangenge. Koma wana kutana naturopathe ukozanga kozwa eloko te nakopesa traitement ya précision. Bino bandeko boza na traitement en cours koma na Bravo Plante kisi ezako kisi na bino yaki. Bino bato asika bosalisa examen bozwaki résultat te boya barité eza disponible. Yo pe ozwaki résultat mena obandi traitement te yaka bakisi yaki. Yo pe ozotumisa na malade nano moi naturopathe te yaka traitement zako. Yo pe visiteur yaka traitement zako. Yo pe mutu oza likambo na motema me kwa koloba ngo te yaka oya kosenga ba excuse. Naza kozela bino naza wana mpona ko aider bino vraiment en même temps toujours kopra maika. Très bien.
ndenge nini okoyebela ke yo oza na maladie ya prostate? Ndenge nini okosala ndenge nini? Na ba révélation, na spiritualité, obenga ba Abraham na ba Yakob ba kopesa idée te. Il y a un examen babengi examen cytobactériologique d'urine ECBI. Examen wana basala yango par bandelette à l'espace de 24 heures ou de 48 heures bako déterminer que yo zali na maladie ya prostatite. Bako iko sala pe hémoculture par prélèvement ya sang. Bako ya ko détecter pe yo ozali na prostatite. To bako iko sala pe na radio standard. Ayebite soki ezali awa. To na échographie, to na scanner. Les trois machines, je dis bien. Scanner, ya scanner à solo, ya simbali bende to likate. Yangote. Nyata makolo na mai, yangote. Scanner naza olobe. Radiographie naza olobe, ya solo. Échographie, ça peut même dans l'hôpital, mon souper, échographie d'Ayakal. Ah, mbouye situation, kota échographie daya. Yango wan de échographie na olobela ya solo. Yango na olobela. Ouais, ils ont des désordre. Vous aussi, vous avez une certaine désordre. On doit dire la vérité. Ça, c'est une émission de la santé. Vous aussi, vous avez des désordres. On appelle glycomètre Dayagan. Pas mourir situation. Microscope est mon arrière. On appelle Dayan en Kalao Nord. Tout le monde est sur le côté. Nous avons un microscope Dayan. Tout ça, on doit aussi dire ça. Ah, on a un robelao. Échographie solo. Radio solo. Scanner solo. Tout appareil de check. Oh, et biso bansou. Tout de naturopathe. Bazalakanango. Où il peut savoir information cellulaire. Donc, pour on s'en a nos dépenses belleté. Il y a un na bravo plante, ba checker yo. Oui, bisa yo ko za na prostatite ou prostatite. Pour ça on a couya muke. Et makamuso na lobi on a ba scanner bani tout ça, c'est beaucoup d'argent. On a 15 20 minutes ba scanner on a 400 quelques dollars. On rejoue ngo. Na mboko eza na misalati. Vous allez péter. Donc, watata ba maman. Voilà le lengue prostate et mon anela. Je me fais comprendre. Les étudiants, les élèves, la classe étudiant nangai, les élèves nangai, la classe. Je me fais comprendre. Très bien. Donc voilà ma maman. Oyo beaucoup ko garder lengue prostate et mon anela. Maintenant ça les labino résumé. Il y a des symptômes nyonso. Il y a la prostate bactérienne. Il y a la prostatite chronique. Il y a la prostatite cancer. Il y a la prostatite adénome. Les symptômes généraux. La fièvre. Il y a makasi. La kosu. La faiblesse na nzoto. Kosuba kosua na moto. Pasi pona kosuba. Suba usubi masuba nete sili bien nete tikali na kati ba pie ko bimayo usubi makila ukosuba pe make papi masuba solo ya mabe masuba fulu douleur na testicule blocage ya ba urine masuba kanga mezo bimate douleur na bas ventre douleur na mukongo douleur na loketo, trouble érectal, pour ça moi si ezalité, nzoto mobimba, ba douleur musculaire, ba douleur articulaire, ce qui ont moni lo lenge wana yo ozali na maladie ba bengi prostatite. Mon amba on naturopathe, beaucoup travailler à trouver les solutions efficaces. Je fais comprendre? Très bien. Mais la pesabino mo prévention naturelle pour bo salela yango esungabino. En réalité, prostate pour na ko silikisa yete azwa kimia. Azana besoin ya présence ya cuivre.
il y a zinc, il y a vitamine E, il y a calcium, il y a magnésium. Alors biloko oyo eza clé na bomoi ya moto. Biloko bolia bomela tia citronnelle, bolia bakokoti, bomela tia dizudi, bosala la dizudi, carotte, milondo, wangila, tangawisi, ail, pe ou éviter kosala ba rapport sexuel non protégé, éviter masanga, éviter ba tabac, diamba, putulu, bombe, pe ba épice. Kasi loko mona lina la kisabino, mbika oyo lina la kisabino, mbika oyo lina la kisabino. Ezali traitement et prévention. Na mutu oyo nana beli prostate te. Soki olingi obela lisusu prostate te. Liambika oyo. Liambika oyo nana olakisa bino. Ezala Bravo Plant $2. Soki omoni nga na tekelo na l'action ndenge folela yango. Mais soki boyino komona ngai débriez-vous, luka mbika oyo lia yango. Lia yango régulièrement. Okobela prostate te. Okotika la kobela yango te. Vous comprenez? Mbika oyo na paquet bomoni wana eza $2 na Bravo Plant. Ande ko bazana poto bo commander mbika oyo eza rare. Mais boluka yango. Boluka yango. Mingana za nango $2 par paquet. Soki osombi yango l'action ndenge folela yango okotika la kobela prostate te pe force a gimobali kotika la kosila yote. Biloko nyonso o prostate aza nango besoin ezana mbika oyo. Mbika oyo boza komona mbika oyo boza komona yango nde ezali traitement et prévention ya prostate. Liambika oyo. Liambika oyo. Liambika oyo. $2 na cabinet ya naturopathe. Mona ngai benga numéro oyo commandé pour nambika oyo obela maladie ya prostate. Voilà batizana ba mama oto ikoloba. Maintenant, yé prostate yende mutasala ka production ya ba sperme. Oyo kende ko sangana kana mai oyo zakana testicule o ebota mwasi. Donc soki kaka pe kuna prostate beli problème ya production sperme ekosale masute to ekosale na condition mabe mwana mobali akobota lisusu te. Donc voilà cause il y a ba problème ba spermatozoïdes ezali ko beba etika lisusu na forme te, etika na mobilité te, etika na vitesse te, etika li ekomi mitu minene parce que prostatite ezali ko menacer spermatozoïde. Donc il y a azospermie ce qui n'ont. Donc ce qui nous a maîtrisé, à comprendre que prévenir prostate naie est en bonne santé, ou kotika la connaître le problème à spermatozoïdité. Ils ont demandé comme ça sous babota, et si quoi ça va bota moi c'était. Azo kokate. Asana bo boite. Azo kusabo boite. Asana bo boite. Azo kokate. Pona nini? Parce que problème il y a azospermie ezali ko tungisa ye. Na régime ko baksa mai apo avatu si ça pena omela sumai. O émission so keza température makasi ezalaka mai. Mai. Voilà baksa ba mama pasi na biso bisika ezali ndenge tozali ko nyokwama pamba te ba information ezali ko circuler. Batu bazala connaissance te. Makambo ya santé et comme domaine moko très compliqué. C'est-à-dire pour pesa yo information le loba ya nzambe kutu. Ezali ko pesa l'information kasi o ya santé batori ko pesa yango baboy. Un secret, secret professionnel. On ne dévoile pas ainsi de suite. Et sur ces partant de ces secrets là, yango nde emeni pasteur za ngolelo. Batu baza ko bela lokola bazali na ba ignorant. Ba yebi makamba za ko bela te. Ba pasteur bazi musala ko saka batu. Naza komona milimo ma satana kanyima suba na yo, eza prostate babogelaki yo, ezali famille na yo, eza mama na yo, tout ça. Nzoka eza na ngobongo te, ezali maladie normale. Voilà bataba mama,
mbika oyo bozali komona ekosunga yo obela prostate te ekopesa yo force ki mobile naturel eko renforcer spermatozoïde quantité ebele ekopesa mpifo ekobota mapasa mona naturopathe pona ozwa mbika oyo et prévenir yo bandeko baza na diaspora na France partout na États-Unis na Italie et pas mama na ngai oyo mama Brigitte mama Brigitte bande ba mama kiala na Suisse bino nyonso bolia mbika oyo ba papa na bino balia mbika oyo mbika oyo za makambo ebele ekobongisa sucre ekosokola makila ekobongisa motema ekosokola misisa ya nzoto donc eza mbika moko eza nzambe mbika oyo boza komona do eza nzambe komba mbika do mbika za malenge obenga na bamboka na bino balona yango sute mpo babenga yango mbika kindoki ngai na lonisa yango na plantation na ngai vous allez acheter ça na tiango na prix promotionnel de $2 mais les jours à venir c'est $10 so bosali te ndenge nazoteka na $2 bozwa bolona soki encore une année bosali te alors c'est $10 ba patron bobenga bandeko na bino boyebisa bango solution ezwamaki na Bravo Plante mbika eza kuna ba ministre ba député banani o balingaka balingi na bango bazala kaka toujours sembe loka bino bolingaka basi mingi mbika yango bolia mbika oyo yaka somba pa na lakisa yo okolela ngo ndenge ne biliela te fo mona ngamuko so sombi yango ni balakisi pe makamno za na kati ya notice oboza omo ça va. Merci beaucoup na bino bolandi ngai esengo ezalaki ya ngai parce que bino bovandaki po bolanda ngai vraiment na sepeli tozala prudent na maladie à prostate parce que jusqu'aujourd'hui kisi nanu ezwami teo donc kisi ya prostate nanu ezwami te donc mutakosa yo te ata bapesi yo boy soki kaka prostate azwi ba nutriment naturel te okobonga te ata omeli combien de tonnes ya bakisi ya mundele okobonga te lokola kisi eza nanu te mona ngai tozwa ba disposition pour maladie oyo opération nango awa na Congo c'est aux alentours de 4 000 ou 3 000 $. Aux alentours, je ne sais pas pour détenir le binanga moké. Je ne sais pas bino na poto kuna. Et batu baza koka yango te baza kofana ba sonde. Chance que ngana ye baza kosalisa yango. Na yango oyo ndeko za na prostate za kotala ngai. Au moins la prostate moko problématique so dia ba marque mais oya nzambe oya normal. Tous en expérience à plus de 2000 batu. Tout ça ici bona makam prostate. Donc dans l'expérience, dans apena prostatologue ndenge za komona ngabo na yebi prostate bila sala ngo bien. C'est plus de 2000 personnes tout ça ici na bana to bani centre na biso. On fait pas de blagues. Naza muta bla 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 tipo naza connaisseur, naza savant, naza maître, naza maître, naza maître. Naza spirituel, naza initié, naza a vertu de mettre makambo ya normal. Bana beta ka tolo pour sila ngamo. Yo beta ka tolo te pour vous aventurer peut-être ko sala ba do ambre. So za sila lo beta tolo, OK? Nga sir naza honnête. Nga naza honnête. Ko kana na stoka ba do te. Ibisa ba to vérité. Ko saka ba do te. Ali ka biloko ba do te. Na riba ka biloko ba do. Siko na ko zala na ko mecha na zela biloko kumisa ndeni. Ngamo ko fona mikumisa ke naza honnête et correct. Très bien, bandeko na ngai to tsuki na biso awa. Les infos continuent sur le site nabiso www.centreplante.com et na YouTube nabiso Mfungu Tulendo TV et sur Facebook naturopathe Tsumbukisit comme nabiso kuna to bengisa numéro oyo ba fiché awa est très important. Bomba numéro oyo en cas de besoin ko benga biso. To monani na mikolo zali koya matoni mingi na Galva Lubelo, matoni mingi na Dompe na réalisation, matondo mingi na ndeko na biso tragédie bazabidi. En tout cas, lelo libondele zalite pona yebike bino moko bobona na bandako kobanda bisupe komi na suka izaka ka moto na moto simba ko pa mai achaka loboko a charger ba énergie pas après suka ikaka awa na kopa mai ka oyo to kabone na bisupe na kopa mai. Ciao. Mfungu Tulendo Biko tena Dr. Jonas Nsumbu naturopathe.
bya mpungu tulendo yaya vita kimpa fumu kimbao da tungunwa bikata na kisa Satana wetilanda bana ba memfungisa kajintantu satana wetilanda bana ba memfungisa Satana wetilanda kana ya memfungisa kajitatu satana wetilanda kana ya memfungisa ondungunu Lomba ndungu kwa bandu ba bonsono kali kinkoleke tamana Monica Uta Maes Uta Sigana Uta Shako bika watatu wa mpunutulendo bakara yeno Uta matumona jiza tatamana mukisaki watatu wa mpunutulendo